Yo okotikala ndenge mama abote abota yo. Sikoyo soki stade wana etondi osala ndeni? Oh, mais na nde olobi nanga otikala nde mama abota yo. Te yo olobi soki otikala bongo bongo sikoyo c'est ça papa abotanga na osala nde mama abotanga nde olobi. Freda biloba loba. Pardon? Freda azala biloba loba. Na ndeni? Makambo aloba na ye makambo aloba te. Maka oyo aza na parole moko oyo eza eza très blessante aza na baparole moko eza très choquante aza na baparole moko oyo ebrisaka bachaîne aza na baparole moko oyo epesi pagaille soki baye baplan na ye aza amasa soki baye baplan na ye akoloba nde ba n'importe quoi nga na je suis fraîche baporte parole na bango maboma ya famille babimisi bango babimisa bambwa na bango mosusu ya mabumunie babimisi bango babimisi bato tala ebele Freddy aye koloba nde basentiment na ye donc générique ne basentiment toyebi ye yo oyebi ye bien te ngai nayebi ye nayebi ke moto ata mosusu amamoki ne tumbaku oui, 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 oui. Je suis vraiment quelqu'un de très puissant. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Hello la famille, c'est bien moi, votre simple servante, la diva Sandrine Bamana. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure bolandela biso vraiment bandeko. Merci beaucoup na fidélité pour la chaîne na biso Congo Esengo donc Congo Esengo officiel TV. Merci na bino surtout bolandaka biso, merci na bino surtout oyo bokomelaka biso, merci na bino surtout boza ko s'abonner du jour au jour. Merci na bino surtout oyo bozalaka wana pona ko critiquer, pona ko aimer, pona ko liker vraiment. Esengi bino bo continuer kosala biso kitoko makasi. Lelo nazanga moko te. Naza na invité, on va parler de Fally Ipupa, donc avec son ami Kovo Star, Kovo Star nde tokolobela vraiment makambo ya Fally bino mo boyebi concert eza le 29 mais ba rumeur ezobima oh non Fally abi a reporter na ye atiki na ye obeta na ye sous concert te po azobanga na ye grand libulu wana akokoka te kotoyo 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 donc nyonso tu wana tokolobela yango na kati ya émission na biso vraiment. Restez branchés. Là, je dis un grand merci à mon boss Clovis Fimpa. Pourquoi pas notre directeur Yannick Bondongo, Given, pourquoi pas Dadier Mondo Koloyoji. Je dis un grand merci à celui qu'on appelle Francis MKD, Trésor Caché. Pourquoi pas à Hercule Banvoie, tout une locomotive depuis London City. Je dis un grand merci à ingénieur Rodrigue Mwanza. Pourquoi pas à mon caméraman réalisateur intelligent Pichu Massia. Kovo Star, bonjour. Bonjour, Bamana, Bamana. On a bien ambition de la presse, toujours, il a fallu bétail. Nko babenganga la diva. La diva plus en tout cas. La diva Bamana. Par rapport à l'image, maintenant, la diva Bamana, maintenant, mon oncle, oui, c'est normal, et Simbi, maintenant, la jarre, on a façon, on sait que c'est bien. Vraiment. On a bien toujours, il a fallu bétail. Il a fallu bétail. Boni. Boni basango ya groupe. Oui, basango aigle aigle aza kitokos, aigle ya kitoko oyebi kaka par rapport à image tozalaki na ba des concerts, tozalaki ba pas ba concert poto po poto ezalaki elengi oyo tobengaka ye ezalaki masina te, selembau te, kitambo te, poto. Bandula ebetamaki après aye na, na mboka ya ba oyoka ba Romeo. Selembau na kitambo na, na masina te na ndenge. Te nalobi na par rapport ba concert abeti ba plein wana poto te, ozo comprendre. Mais sikoyo na ndenge par rapport à image aye kobeta den ndule. Na mboka ya mama na biso Claudia Sassou esala passant mboka ya ba honorable Romy Oyo pire besenga nde balondo esala passant abetaki conseil na Point Noir emonaki yango déjà ezalaki handicap donc na ye so suka tozobeta so na Brazza donc na deuxième groupe bofale komi lokola neti te tokomi so lokola bakasave deuxième groupe yali oyo ezalaki deuxième groupe babengi deuxième groupe eza banani na banani premier groupe eza banani na banani te eza premier groupe na banani na te donc bamiseni to deuxième groupe ezalaki oyo kaka mpenza ke Ba Wenge, ba Jonathan Wenge. Bamusicien oyo, non, tokoloba ndeni, premier groupe eza lokola bamusicien oyo bayebana, deuxième groupe eza baoyo bayebana te. Bongo donc bamusicien mosusu bazala na Poto, mosusu baza awa. Batikalaki na Poto kuna, po Poto soki mano ndenge olingi, soki oza na poso, ozala na mouvement yo kaka. Atikali bao baespace wana. Donc ya yaki ye moko na Dume na biso. Mais bazalaka kaka na kati ya groupe. Na Frank, na Dume, Frank na Boloke, ye moko ya moninga tango fort ezala pase, bapeti nanga bambila. Donc na oyo babengaka ye moko le préféré, donc motu na biso moko kati, le grand sente sente. Donc bayaki déjà na Tyson, babetaki ndule. Donc ndule ekaki bien, ezalaki de ndule ezalaki na Point Noir mpe ebetami mpe na Brazzaville na babesenga nde balondo bazalaki mpe na bedi badiata. Donc ezalaki nango concert mo, donc c'était danger wana. Babiloko mo babenga yango, bapesa elenge avant goût ya concert le 29 octobre. Donc na biso kaka sango eza kaka moko, le 29 octobre nde makambo. À part le 29, à part le 29, boza sur un programme mosusu te avant? Parce que le 29 eza na mikolo. Siko mikolo, kasi baconcert tobetama, toki ebeta États-Unis, abeta na États-Unis bientôt là, bayebeta na États-Unis. Date nini na date nini? Kala mingi te, opesa date nango, so calendrier eza nango, mais nakoublier date na kati ya émission, mais calendrier normal. Donc Canada obe États-Unis, bazobeta deux concert moko, baconcert eza nango. Bapart sana, bazopréparer, tozopréparer, tolamba. Namoni le bloc, moni Boloke ebimi wana, eza pesa elenge. Boloke eza lokola évolution yango ezokende ndenge nini, Kovo Star? Mais oza toujours na ligne, oyebi makambo wana eleka, oyebi ke tout le temps naye alobi ke mama na bana neti yonga na tiko na palin neti kaka ke na Bakongo nde nauti batoto ya Matadi. Je pasa maître Bik Muzungu, maître Zipolo, mokonzi ya Matadi, motema ya ye moko Jeni yeye, maître Ziko kuna namoni bosani mpe te, zolozolo chapeau zolozolo na lufu. Oui, ça va. Bien là bani. Donc ndenge ezalaki wana nde omonaka ke masolongo nde ezalaka. Donc otiki mama na bana na palin, yo ozwi kaka oke koluka. Donc esi mama na bana bloqué, ata basengi kota bulo kototekaka kopesa bao te. De yango ozomona eya mpe bandoki ya quartier na yo, tanso balingaka yo mpe te, bata mitema mabe, balingaka mpe yo te. Ntango omonika inutile, bloc. Ezala barelation inutile na kati ya Facebook o WhatsApp, bloc. Donc ozosentir ke azorévéler ka makambo tobaki ntango ezalaki liboso, ezalaki le DG biso tembe na foire. Donc omoni ke fikini lokola neti le président de la République Fati Beto azokunda mabulu nyonso oyo kaka ke ya na tete tete Kisekedi motema. Yango wana ye mpe abloquer sikoyo, abloquer baene na ye, abloquer. Baene eza te. Biso na baene nini oza yango so abloquer, abloquer baene nini? Ya bloquer na cope na ye, comprendre, abloquer na abloquer na cope na ye ndeni? Moto to oyo na carré na ye mabe, bloc bafort inutile, barelation inutile. Oyoki abi tolingi bato ya mitema mabe te, bato ya double face te pembeni na ye. Donc comprendre, donc ya la bai na moto tu azoya pembeni na ye ya ndenge. Bato ya double face yango, ye adécouvrir bango to eza kaka? Yo ndenge ozala na bato balingako to yo odécouvrir bango te, place ozalaka moni. Neti banani yango balingaka ye? Te, neti yo soki oza na bato balingako te, yobi te bato nyonso balingaka bato te. Yo oza na bato te balingako, oyo balingako to comprendre oyo to alingaka te, na bloquer ta ate namoni ah barelation inutile ezobenganga pota mosu choc, na bloquer. Ozo comprendre, baza te, ozo comprendre. Donc bloquer na par rapport te ka bloquer moto aza mpe na mposa kobloquer moto, abloquer na bato oyo oyo bazoluka babebisa nzela, bakota do bafiti bakadia baya na ndenge moko par rapport ya le bloc. Eza na sens te ke ya komanquer mikolo. Manquer nani? Makambo te. Soki Fally amakaka moto, mbe Fally aza oyo azali te. Soki Fally amanka moto na vie, aza lokola azali te lelo. Mama nana, mobala Nana Ketchup, mama ya Vichesco na Monica do Monikele, do bon anniversaire à toi, bon anniversaire à toi, la fille ya papa Monikel, mwana Nana Ketchup, anniversaire à toi. Donc nayebi ke tofete quand même te samedi lo lelo ewinda kuna na palin. Nabosani mpe te, bon anniversaire na mwana Odile Manzaka, de mwana biso bébé Variama. Donc lobi bafetaki yango pa ya petite sœur propre Élysée Bokota Kota Kota Skin, babi maison mère toujours champion. Donc c'est ça quoi. Donc azo bloquer te, yo bloquer motu, donc bloquer nde bakadia na yo mpe nde oza na koto mosusu, mama papa tiki bone mama te, bloc bloquer. Donc sentiment, donc les autres volent toujours. Yo mona bato basalaka toujours bavideo, so otali TikTok, omona bato donc bazosepela yango. Vraiment, bato baosepela nango. Kovo Star, borobeta le 29, le 29 oyo eza na stade, mais selon barumeur, bato bazoloba o non, concert yango eza yango raté. Fally naza na bia obeta na ye lisusu te mpo azobanga grand libulu. Azobanga grand libulu, donc akobeta na ye lisusu te. Boreporter yango, soit boannuler yango. Eh oui, eloko moko tolobaki oyo, boannuler concert yango, donc bokokoka bilo makambo te. Omoni, biloko mosusu eza makambo koloba kaka te, mpo soki tolimi na bando olobaloba trop boye, neti oloba nango président Stone Mukendi. Donc comprendre, na Katanga, batuto ya Katanga, je serai passant na président ya Yus, président ya bafan club tout ya bawarrior tout ya Kinshasa. Azo bango tout tamoni, fallait atteindre objectif dans la vie. Dans la vie, ntango obandi likambo, faut atteindre objectif. Fallait eza bongo. Alobaka Bercy, nasala bachroniqueuse tout, bacollègue no, bachroniqueur, bachroniqueuse tout, nasala baémission avant concert Bercy. Nayesala bango so fallait abeti Bercy te, bolongolanga ata bilamba, bolongolanga ata pembeni ya Fally. Boyebaka te, je suis menteur, je connais Fally très bien. Fally, c'est un jumeau alipasa comme on est timba, atteindre objectif. Baoyo bayani babeta kuna, JB Mpiana, président JB Mpiana abeta concert kuna, atondisa plein. Président Werrason atondisa plein. Line kaka Fally olanda line, baya na ye. Pourquoi pas bolobaloba? Donc yango toreporter papa bawario, bokeba na bakadia. Donc babi bloqué toujours kadia na makambo to alinga bafausse information na bango. Concert ezali le 29 octobre nde makambo. Kadia yango nde nani? Bakadia baoyo mitema beti, to bloqué. Nde neti nani? Ntongo olobi bakadia, bokeba na kadia, kadia yango nde nani? Mais kadia bata mitema bete. Neti nani nde olobi bobloquer? Neti nani oyo azo bakeba na ye? Oyo bambana so nazwi appel no emo, nabangaka mpo namonaka so nayepa no bambu ezalaka to. Ambwi ndeni tozosolola na yo ntango oyo olobi ke olobi no obloquer yo, nabi obloquer neti banani? Bakadia yango banani? Obloquer bakadia. Bawario bakeba na nani? Bakeba na bato balinga bavungisi, balinga babebisa réputation ya masolo na biso. Le 29 octobre, nabisa bino, année 2022 eza na événement moko oyo bazo tout na monde bazozela, concert ya Fally Ipupa, Dicap la Merveille, elle fois trois fois asala toujours ya Fally beta ye. Nayebisa yo, le 29 octobre nde makambo. Tous les warriors, kolinga olata te kwa manzopele te, lata propre habillement trop, mama na basket, short ya bien, ozwi casquette no, short ya système oyebi kaka, donc short ya normal, chapeau, banini, oye concert na yo. Eza te ko bakosa bino te. Le 29 octobre concert ezali, makambo te. Yamona bawarrior denema tosala marche, bato marché, bato tosala marche moko, marche de soutien. Kobosta eloko mo oui, nalandaki nini, babengaka marche wana, mais eloko mo tolobi ono concert wana sans bainvité, fallait akoka te. Ah mama. Donc ne eza na yango, azolinga adiembela na ye na nsima bainvité, abengisi oyo, abengisi oyo, yaka kosoutenir nga, yaka kosoutenir nga, yaka tosala boye. Bango wana nde baya mpo baluka au moins batondisa stade, mpo ye moko akoka makambo oyo. Nabi neti même les grands cameraman na biso, kombona nabosani. Pichu Maswa. Pichu Maswa acomprendre kofosala ngai aloba nini na minute oyo nazoexpliquer yo mpo comprendre yango. Oyebi yango, na fiche wana batie kombo nani? Batie kombo ya Fally, mais Zela, parlo s'il te plaît, zela. Yoka, batie kombo ya Fally, mais balobi ke il faut nde bainvité nde, soki bango baye te, akotondisa stade te. Même maître Machuda Lengole, même maître Manix man de sécurité, même fiston koloki azoyebaki oyo nazoloba na yo sikoyo mpo comprendre. Même maître Sefa Monument, même LCD médaille d'or, ayebi ke kofosa azoloba nini sikoyo na minute wana. Bisa yo, batie elongi ya nani na kati ya affiche? Ya Dicap la Merveille. Babi Dicap la Merveille wapi akobeta rendez-vous, akobeta? Oyebi esika obeta? Mais kasi na parti, mais kasi batie kombo ya moyo te. Fally plus intel, concert le 29 octobre te. Batie Fally Ipupa le 29 octobre, concert na Martyr. Ocomprendre? Et alors soki ozala invité, invité oya eza invité ya coulisse, ozala surpris na moto akobengisa oya kuna. Eza te akonte na ye, azokonte ye. Te, bazolobaka bainvité yango bayebani. Sikoyo stade ekotonda par rapport a bainvité, ndenge bakolanda bainvité. Bazolobaka bainvité bayebani nde bato bakotonda selon bainvité wana. Babavungesi bamaluvonga.com, lobango maître Sapake, lobango maître Badok, lobango yango Roger Boniro, mobala mama Clarisse, mama honorable Clarisse. Nazoexpliquer mpo comprendre. Clarisse Mayamba, nayebisa yo, eloko moko te oyo ezokoluka koempêcher concert wana asa invité. Invité aza na ye. Soki invité fallait amesana kolakisa bainvité te, soki invité akozala, bocomprendre kaka na stade to babenga invité wana aye accompagner. Mais oyo ezaki atanga oyo intel intel invité, non, non, non. Bakomi kuna Fally Ipupa le 29 octobre à Martyr nde makambo. Bakomi te affiche Fally évêque tel na Martyr te. Babi Fally Ipupa Dicap la Merveille. Alors tozobanga moto te. Batie combien? Bon, billet, normalement sikoyo Billet. Tobalance billet, tobalance prix ya billet, bokoyeba yango, mais concert Jusque là, jusque là, non, prix ya jusque là billet nayebani te. Te, jusque là te. Avant to nde tozosa semaine oyo, nasi bokocomprendre ndenge billet, montant billet kozala, mais eza nano te. Makambo oyo ya koloba ko te ke oyo soki te, comprendre même pas. Jansi tela kuna, papa, papa bio azoyebaka na Belgique, ayebi ke Kovo Star aloba nini, ozo comprendre. Julie apela mwasi, apela sa momonda, bawario, bamama wario na Londres, même Kati Lwalwa, bayebi ke Kovo Star aloba nini. Nayebisa yo, bakita bamata, putulu ekomata, makala ekokita. Jour yango eza kaka kala mingi te, etikali 14 semaine, je crois. Concert ebetama le 29 octobre. Fallait kobanga moto asala balinie. Ozala na aire nini? Mais concert déjà, Ebanda stade heure nini? Efungwa déjà partir à 10 heures, 11 heures stade efungwami. Selon ndebi bosala bacalcul, kobanda ba heure nini? Mais calcul, biso betaka concert moi ba 16 heures. Ba 16 fallait heures. Beta banda, fallait mataka podium po leader eza ona leader moi babilo mosuku nabisa obamana. Faut na vie po oyekola kotendre objectif. Fallait aza yebi oyo azali atoboyi na yo, mais ntango alobaki akocroise Kamanul, akocroise Martyr, ayebi oyo ti azoloba ngo. Tous les warriors mobilisés le 20 octobre, warrior kaki mpaka kokolo litutu.com, bolanda kutu te, oyoka oyo te. Le 29 octobre, to na concert moko na kati ya Congo te, na kati ya Afrique te, na kati ya monde oyo eza kotalama partout, oyo bazozela partout na coutume kuna, azozela po abamba ecrème, aozela na concert afali ebetama. Oh, na ndeni? Mais par rapport à image. Donc image nyonso eleki, abortindela yango mpe abamba kuna. Te, avant bamba Ukraine, faut kata maluvu angana, kata ye, ata semba, kata ye, kata leader asala tumbako, kata ye. Aozela yango na ndeni? Te, na par rapport à image na yo, sayo ke makambo eza ka événement moko. Vraiment. Oyo kaka le 29 octobre nde makambo. To na posa te ko maluvanga.com oyo ndindi moko.com te, to na posa. Vraiment, maluvanga.com, ndindi.com, kaka nde Kovo Star aoloba. Mwana mboka Ferre Gola abimi na prison. Biso so toyebi azalaki esika mpasi. Bino ntango boyokaki yango, esalaki bino ndenge nini? Mais Hervé Gola, donc eza yango makambo eyaki mpona makambo na ye, ezalaki contenu ya famille, makambo na ye ezali ya privé. Abimi na ye, c'est normal, abimi neti motu abimaka, azopema na ye mwana bato. Soki abimi na kasho, apemi na ye, azoluka makambo ne mosusu. Biso toyebi kaka ke le 29 octobre nde concert na biso ozala, eza kaka nde yango nayeli awa to to. Kisi nzora na petit, petit comment, petit Fali, bazowela nini, Kovo Star? Na Christine leka babia. Mais Christine, comment est Christine? Christine aza petit na biso, mais abunga na ye rumba, totia ye na mopanzi na ye. Moni petit wana, petit Fali aza artiste, mais Christine aopesa conseil: petit te, koluka te po tobanda kobeta yo, po yo wanda oluka baproblème. Mais besenga nde aza kobeta avec raison, mais koluka te tobanda obeta yo, yo ozoluka baproblème, moto aokipe aza te. Petit Fali aza na ye petit moko boye, aza alobaka te. Petit wana, dessin na ye eza makila ya Fali wana, et puis en plus atombolaka ye motu te. Donc petit wana Christine anga asala base. Na est ce que yo ozalaki wana? Parce que nga na ozalaki te. Ozali petit na biso. Soki ye aprovokaki kisi nzoka, yo oyeba nde. Petit wana alobaka eloko te. Petit Kevin abisinga bien na téléphone, abisinga vie kisi nzonga, moto abandaki ye. Faut koyoka mpe vie nzoka, ata mosusu mpe omona mpe eza yango. Komona ye Christine. Faut koyoka mpe ye, ata mosusu mpe omona, omona mpe mwana mwasi azala mwa mobali te. Petit nani nde babengi? Alata robe, ye mpe alata robe, batala so ndeni. Petit na nga wana, nayebaka ezalaka na 5 ezalaka fête moko boye, ezalaka le 8, le 8 mars. Obini Odile Manzaka, abini ye alata robe, ye mpe alata robe, mais ye eza style na ye to mosusu asepela ne olata na ye baculotte, aboyi na ye kolata barobe. Asala makambo na babasi. Bon, biso mpe toutefois ngai naye koluba makambo. Ye nde aza na abota. Ayebi ke bato, ayebi ke biso toza na biso. Abota, aza na bana, eza style na ye, ta mosusu alingi na ye bongo na ndenge mabe. Bambala, yoka na bamana, bamana, yoka nanu mpe yoka, nayebisa yo. Nayeli makambo ya le 29 octobre, nayeli makambo ya Fally Ipupa, nayeli makambo ya petit wana te. Petit wana aza eluka makambo, aloka abela maladi ya ndeke. Soki omeki ye boye, ekomba problème. Alors ye azoluka problème, moto akipe ye te. Ntango petit wana abeti petit bakofi, po petit alobi yango bien, esinga vie abeti biso makofi, mais ntango tosa charge na ye, ekoma o bato afali basali boye. Ezalaki nde bongo? Te, nazo expliquer oka po comprendre yango. Ntango tosa charge na ye, mpo bawayo ba toujours attaque, les oiseaux toujours attaque, soki omeki kaka ba baattaque, on comprendre. Nazo expliquer mambo, comprendre yango. Po comprendre, nakoloba te mpo na sentiment, mpo naloba soki ndenge nini. Warrior toujours attaque. Maître Manix ayebi makambo naloba na yo, comprendre? Même besenga nde balo maître parti na tsopa, même parti na tsopa ayebi ke Kovo Star azoloba nini. Meme bakisi nzoka so atake ye, ekoma batafali babeti nga mpo towana po ya kozwa ye, mais tokosala yango te mpo towana ntina yango te. Mais petit Christine, nayebisa yo, oza leki ya masa na biso, kitona repose la paix, Babia Ndonga Chokoro. Petit, tosala mpe makambo ebele, mais koluka te ozongisa bakanda moko na motema na biso mpo na petit wana. Heureusement, yo moko comprendre kosenga bapardon, mais petit wana, problème na yo te, ozopana obetaki likofi, akipaki yo mpe te. Mais Christine, kobandela susu yango te, yango napesika conseil bongo. Vraiment, Kovo Star, merci beaucoup vraiment. Là, je dis un grand merci à votre Yolanda Biso, pourquoi pas Madame Ngouli Kibonge na Given, donc na Given local 54, soko kotika wana, omona mwasi moko apemba aza wana, Madame Ngouli. Maître Donc Chabel yo de wana Bruxelles. Vraiment. Motema Oui, net. Vraiment, donc là, je dis un grand merci à Diki Bamana TGV. Pourquoi pas celui qu'on appelle Fiston Manissa, grand garçon. Bon retour au pays, mon yaya. Je dis un grand merci à ma petite soeur chérie, donc Belle Zui, la naturelle. Kovo Star, donc dans Panayo. Vraiment. Maman pasteur, maman. Je le salue, donc notre pasteur. Kovo Star, to nayambaki nani, Mark House, na plateau na nga awa, toyoki ye koloba ke concert wana ekosimba te soki bato batondi plein ya kotikala ni bino atake banani. Ntango boyokaki yango, esalaki bino ndenge Olanda nini? Fredi, Fredi aza biloba loba. Pardon? Fredi azalaka biloba loba. Na ndeni? Makambo aloba na ye, makambo aloba te. Ayi, makambo aloba te na ndeni? Soki baye baplan na ye, aza amasa, soki baye baplan na ye, akoloba nde ba n'importe quoi. Nga na ye, je suis fraîche, baye nanga plan te. Boloni elakisaka so ya ye. Kasi mpo oyo azoloba makambo ndenge ye Nzambe, ozoloba makambo ndenge oyebi kambo afali te, aloba mpo bato atala ye, bamélomane ya chaîne na biso. Chaîne nini na chaîne na biso, chaîne ya kitoko boye? Congo, Congo Esengo. Congo Esengo ya mboka. Officiel, En tout cas mpena so internet esali biloko ya boye, en tout cas neti boye, kolo chaîne ekomona ya papa yango komona. Kombo na ye Papa Clovis. Papa Clovis, esala pasa Clovis nani? Fimpa. Tokos neti na film Clovis, Clovis film, pardon. Namoni mpena, oui, ona posa mpena Congo ezala mpena boye, vraiment mwa plateau boye mpena. Ye azala na ye na Londres. Donc mwana bana tokomona ke Londres, ke Londres te, c'est chic te. Papa Clovis, ta félicitation mpena na chaîne na yo Congo elobeli na biso. Donc omona ke général Christian Mobiala, donc nasi azoyoka makambo na biso, yeye Mobiala na Maroc ayebi makambo na loba na yo. Donc omoni babiloko boye ya sentiment ye to. Donc Fredi aye koloba nde basentiment na ye, donc générique ne basentiment toyebi ye, yo oyebi ye bien te, ngai nayebi ye, nayebi ke moto ata mosusu amamoki ne tumbako, amamoki ne biloba bisasala, eba nango junior kwatamaja, eba nango liseke. Donc babiloba nango mosusu bato batika yango. Donc tokokota na sentiment te. Eloba nango président Yayus, Yayus, président fan club ya Kinshasa ya bawarrior. Donc vie Kovosta kokipaka te, makambo mosusu biso tokokipaka te. Fali aza kaka ya Fali, beta ye bamaka kosa oloba soki nani pitu nani. Fredi oloba aye makambo oloba te, mpo soki sikoyo tosali Makambo aloba te ni ye azoloba ngo, aza koassure ke akotikala vraiment soki esalami te. Zwezwe, donc Zwezwe alobaka biloko wana. Pardon? Zwezwe alobaka biloko wana. Zwezwe ngo nde eza nini? Mais trop te, totuni même otuni. Te, nga nde nazoloba mpo nga nayebi Zwezwe te. Sikoyo explique nga Zwezwe ngo eza nini? Otuni ta Maître Lome, otuni ta masa na ngai, masa na ngai Maître Lome bento, otuni ye acomprendre ke na inza acomprendre ke Kovo Star mama ya biso. Eza nini? Kasi Zwezwe ka to oyebaka ke amitie makala, atie kitambala na motu, atie babord na nsima, atie so mbati moko nini, asui abinaka, donc mwa danga, donc bata bongo, donc ye aza bongo. Fredi aza bongo, Fredi aza bongo. Donc ozo comprendre, même ata masa na ngai, donc lebo ayebi, lebe ayebi ke makambo na oloba no eza makambo soki nini te. Donc Fredi azoloba nde basentiment na ye, biso toyebi eloko te. Oza awa le 29, kala mingi te oya otala, ozomprendre moneke eza buzoba. So sikoyo tobeti plan wana, alongo bilamba te, nani sikoyo apoli? Donc ye moko akoloba sentiment mpo comprendre mpe ke oui, affaire wana Kovo Star azali na raison. Donc wana Zwezwe mpenza takinga personne. Zwezwe na takinga lisusu. Ya personne. Ah ah, nakamwa ta nde bandeko nyonso baluba bakamwaka kaka. Ya Fali beta ye toujours. Oh. Engai papa ya Fali beta ye sikoyo, ya Fali beta ye wana aobeta banani? Bokula bakama yango kotoka mpa te ketona réponse ya PV na ngai. Ve papa alingaka biso mingi, falasa yembi nyonso, eloko akoyemba so eza te bongo. Yo maluvu wanga point com, bilandana point com, semba point com, olingi nini papa? Tala makambo te, nazo expliquer bakadia. Neti nani yango mama Semba point com yango ndeti nani? Nazo expliquer bato ba bloquer to bloquer. Tosolola. Ntango olobi yo malanda ngulu point com, soki mpe Semba point com eza nani? Na expliquer sikoyo bato bazokota na carré na biso. Neti nani yango akoti? Mo tous les royaumes inzangolo nani akoti na carré na bino? Tosolola nani? Nazo expliquer lokola neti Kovo Star. Olga Ngoma azo expliquer mama bana Olga Ngoma esala pasa. Kovo Star tosolola nani? Papa bana ko meka kute même ve nanga Désiré Lusamba. Kovo Star. Noko Arita Lusamba. Kovo Star. La patona. Vraiment. Papa na Kovo Star. Kovo Star. Tout le temps Kovo Star. En tout cas, tika na yo makambo bato. Yango pe biso okipa makambo te. Semba malanda ngula ngo eza nani? Na biyo kata maluvu wanga point com. Ndeti nani? Nazo sikoyo après concert na biso le 29 octobre oyoka ndenge ke maluvu wanga wana eza nani? Moko. Tout Russie tozela ta Kovo ozela po Kovo Star, il faut expliquer bato nyonso bazolanda biso maluvanga wana point com azalaka nani to malanda ngulu wana eza nani po biso tili sikoyo tocomprendre te. Nga naosolola na yo po yo te oyebi moto ozolobela wana. Te, nazoexpliquer kasi po comprendre yango. Yo oyebi moto ozolobela eza nani? Kutima alobi azozela après le 29, le 30 na ntongo nango alabwakeli resi bombe. Maluvanga nde nani? Kata ye maluvanga point com. Nani? Kata kidiata point com, kata malukwamba malukwamba point com. Eloba nango Fiston Koloke ya Fally betaye toujours ba playboy de Fally Pupa. Kovo Star na bino oyo azo expliquer bango. Kovo Star. Concert na biso ezaka le 29 octobre, nzoto na nzoto kaka na ndenge propre, short ya bien, jean kitoko, donc basket ya propre ya sika ya makwamba ya te, mpo kuna basemba baza te. Warrior aza toujours na partout. Et puis oyebi ke Warrior aza toujours aya partout na na Congo. Natamboli ntina Bakongo, nauti sikoyo bakota Bakongo nako ba Warrior, nabeta polo polo master, nabeta polo afali munu munu ngo ekwisa le 28. Kovo Star, Kovo Star, ndenge nini Fally Ipupa awangani lisusu, awangani Kofi? Ah, ese Fally mpena ndenge Verambo aza na Fally akowanga Verambo. Verambo bozoba na ye moko. Na ndenge? Mais Verambo, excuse, na comprendre explique pamba namoni toza na vie boya. Ata lelo ngai naza boye, nazwi nasombeli olipa, naloba teke nakomisi yo mokolo na lipa nasombeli yo na pele ota mosusu mpo olobi opelenga, ozo comprendre? Donc Fally akosala biloko wana te. Et puis Fally respect toujours na Verambo. Verambo azobungaka nde trop. Abungi na ndenge? Na basentiment na ye. Asali su na neti belo nini? Verambo alobi nini? Alobi eloko te, mais yo nde oyebi, tozalaka na yo na Congo awa, oyebi mamvia nasalaka, oza chroniqueuse moko monene, chaîne eza chaîne monene nasi, oyebi makambo loko comprendre. Nayosa yo tokokota na bacarré te ya koloba oyo nini parti pala. Non, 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 tozotala oyo nini Fally azosala lelo. Ata bazoboya na bango, mais na bakusi bacomprendre ke eza nde ye nde lelo. Guerre wana oyo ya nini ya Wenge 4x4 na Fally Ipupa, namoni oko esili nango mpo namoni mikolo oyo lokola bolobela yango osu te, mpo liboso ezalaki kaka o te bazobloquer Fally, bazolinga baotia bakala beta te. Guerre yango esili nango? Nani yango aza nzambe ya Fally otya bakala te? Nani yango? Et puis guerre na nani? Guerre na nani? Guerre na nani? Oyo Ransoni ye wana ya forêt atiaki na bango boye aigle. Siko guerre eza na nani? Mobali ya masi mapata yesa pasa mama na nga leki mama na exaucé na Gladys atiaki bango déjà aigle. Mais bino banda olobaki non, bango bazobloquer Fally abeta te na stade de Martyr. Mokolupa JB Mpiana na président na biso ya BCBG asa alobaki déjà ke Fally aza leader ya lelo, aye leader moko boye lelo ezomérite ke lelo na ye asa alobaki yango déjà. Ya Blaise Bula nc l'ingénieur jesana pasa baki botika pecho wana ya ata na époque na ye oyo aso de la forêt pambala mama Sylvie Mampata alobaki yango déjà. Toujours ya Fally betaye atiaki boye à l'extrait bato boye seke makambo eza nango normal, aigle toujours. Vraiment makambo eza yango normal, Kovo Star. Tozocontinue kaka line ya bana Wenge ebana masanga jaji kolomba koloba beko pichuki faya masa na ngai Tyson koko bwana touta kopere de mama na monument Maître Magou, champion du Congo. Bakundaki déjà. Je que tout le monde repose un peu. Nayebi oyo tu tosala banini mpo biso tu bana Wenge, biso tu Wenge, tolanda Wenge. Tolanda bango na bafikine, baconcert ya bamimi orange à l'époque wana. Tolanda bango na bamoto na moto wana, Wenge BCBG, concert ya moto moto, invité na bango spécial ke nono reporta mpe ve na biso oyo tobengaka to Def Defao, mpo soki bato baye batala VDF baza wana, azovimbisa mpe CV ya Wenge à l'époque, ozocomprendre. Donc biso to bana Wenge, biso tout. Vraiment, Kovo Star, mais quand on koyebisa, koexpliquer biso mpona concert le 29, bato baretenir nini et tout. Donc Bon, retenir kopesa baya yo mbote, parce que nous sommes arrivés presque à Non, la parce fin. que merci beaucoup pour l'émission. Lelo ndenge olobi kaka na biso, bavarions toujours à l'attaque, toza mobilisé. Dimanche oyo nasi ba 16 heures, tokutana epai na Boduka, ya Boduka skin na terrasse na bango kuna na nini. Bo toyebi place tokendaki après marche, tozali kuna. Et puis en plus, nazo expliquer kaka biso bato ya bureau, hein? Bokanga moto te, botika tous les warriors. Eza na mwana nguba asalisi polo na ye, ateki. Botika toteka mpona promotion ya président na biso, président, promotion ya orchestre na biso. Eya teki place moka, baoteka polo te, tolingi yango te. Après concert, soki kozonga normal, boteka biloko. Afali ezala ndenge wana. Mais oyo tour oyo ezala, ozala to Kingasani kuna, bawarrior Kingasani basali polo na marque na bango, botika bango, tokanga bango te. Totika warrior tout calme, posé. Botika warrior asala polo na ye, wakasala polo na ye, asala makambo na ye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec given bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Desulu Samba na Londres, papa Desulu Samba, grand pote Desulu Samba na Londres, mama noko ya Rita Lusamba la pato na papa ya oyo obenga to Lusamba ste Lusamba store, Nanu Lusamba. Nabosani mpe te maître Sefa Monument, masala na ngai. Nabosani mpe te Dede ya Kwesa, Kwesa Dede. Nabosani na Lwanda, nabosani te ye moko mwana kauka tongo tongo, maître Dako pire pire, Dekole Masuta. Nabosani te, napesi mbote na Belgique na Clara Masuta, Clara Makembi, motema ya classe kweli. Napesi mbote na famille Masuta, napesi mbote na, Vraiment, na famille Kovo Star. Koyela, na famille Kabwiko. Nabosani te mama prophétesse, mama na nga Ana Mafuta na kati ya Belgique. Nabosani te, merci à trop, babon séjour na yo. Et puis en plus, nabosani te apote judo iza vangu. Nabosani te masa na ngai pire master Dadi Esobe. Vraiment. Président Esobe. Merci beaucoup, président Esobe, parce que vous avez topé sur Bambo Tebele. Donc, vraiment, merci Kovo Star. Donc, vraiment, pour nous. Vraiment, ah oui. Stone John, Stone Mukendi. Na kati ya Katanga, bana toto ya Katanga nyonso, Stone Mukendi ye wana. Donc fondation Miba, donc oyo président bawarrior alobi kosomba tous les billets na ndenge ya Katanga mpona koya yango na Kinshasa. Mpona vraiment, vraiment, merci beaucoup, merci. Nous sommes arrivés presque à la fin. Vraiment, merci, merci. Siko Chamala et puis alili Kiamangana. Nabosani mpe te VV Kiamangana. Vraiment, vraiment, vraiment. Oyo kapena jasi tela na kati ya Belgique. Kovo Star, merci. Papa Bio. Merci, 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 merci Kovo Star. Kovo Star. Merci beaucoup. Merci vraiment ndenge oyaki vraiment ko participer na invitation na biso. Vraiment, nous te demandons merci. Là, j'ai dit un grand merci na bino nyonso vraiment au bolandaki biso. Vraiment, tozosenga bino kaka bosa bosabonner, vraiment bo liker, bo commenter ba émission et ko sala biso kitoko makasi. Ba critique na bino, ba commentaire na bino, yango salaka biso tozala. Là, j'ai dit un grand merci na Ridi Bonteke, donc l'homme géant. Vraiment, je dis un grand merci à Aïdor, pourquoi pas à Jancy, pourquoi pas à Jancy. J'ai dit un grand merci à Brenette Bondeke, vraiment. Je dis un grand merci à Fiston. Fiston mokonzi ya 5 maisons. Donc Fiston, là je te dis merci là où tu es, vraiment merci na baye nyonso bolandaki biso. Donc vraiment merci, là je dis un grand merci na baye nyonso tout vraiment bolandi landi biso. Vraiment bo continuer ko s'abonner et kosala biso kitoko makasi. Vraiment na ba fanatique nyonso tout bino nyonso bolandaka biso, vraiment merci et au revoir. On se retrouve tout juste après pour une autre numéro. Vraiment, au revoir. Congoli solo.